tukuikiri moyo wamvu yamvu huna yeto. Tata kubika mongo. Tata kubika mbunge lumbu ikiki kafula mafama lumbu tatu mbaka kabake mvwala. Mbungi ya waka na unu muna nzayenza muna zula yezula. Tata muanda velela. Tela mabeto bana kwa kufana kiambote. Kuntuala wa sikirisa banambaku yefokula saa. Merci. Nakubu wa tata mwana pe tata moli mosante. Tolanda ki matei na bisu. Tata sela teya kibisu, abandela kina banzengu wa bayuda, akena mibeku, mikanda na ye ya suka, tuyuki, tobomba, tosalela pe mukolo wana tobika. Tangu yu tokumi nangu, tangu ya mpasi. Mokili mobimba, pasi, pasi, pasi. Tikambo oyo batata na biso bazali koloba na biso ke mpasi ekozala batu za kokende na tango ya pasi likambo ezali Nzambe aza koluka nzela asala likambo na ye me likambo nini wana. Biso tozali bana ya Nzambe. Biso tozali bandimi. Tolande nani? Tata Nzambe, Kolo Yesu, Tata Molimo Santo. Na matei, kambwana, ezali kozanga te. Po mokolo wana ulobate, na yuka kate, na mona kate, na yeba kite. Koya ya mwana Nzambe Nkolo Yesu. Iya fongola ki makamu nyonso. Iya laki saki biso nzela. Na matei na ye. E fongola ki makamu nyonso. Na lelo yosu ki tata molimo santo ayaki kati na biso témoignage ya Nkolo Yesu. Nkolo Yesu ateyaki mingi. Na mbotama na ye 30 ans libre. 3 ans ya mosala na ye. Tokoki kokamwa mokolo ya lelo te. Kambu nyosu Nkolo Yesu asalaki na mokili. Mingi ba yokaki, ba yebaki.
bandima kike azali mwana ya Nzambe. Memingi pe balubi ya azali mwana ya Nzambe te. Bango bayebaki kaka o bayaka liboso lokola kok Abraham na Moïse. Alors bawo bazaki na doute balonga kate koya ya mwana Nzambe toniokola kiye tomonisa kiye pasi na 3 ans oyo ye ateyaki na suka ye moko ayebaki ke mikolo na ye misio na ye esili azwi bayekoli asokoli bango makolo atandi mesa bale esika wana nde alobaki makambo oyo ezali ke bomoi ya moto gato bien lipa bien kwanga oyo ezali nzoto na ngai ni mandate ezali makila na ngai oyo akomela oyo akolia nzoto na ngai ngai na ye tosali alliance na mokolo ya suka ye nde wana akolamuka. C'est vrai que le Yesu na liwa na ye 3e jour nde asekwaki elakisi ke biso mpe ntango tokufaka sekwa ezali me likambo moko eza kozala biso epata azokende ntango mokili ekotelema ntango wana nde na moto ya mabe na moto ya malamu ntango wana nde tokoyebana. Kolo Yesu na mesa balobi oyo akenda kofunda ngai azali awa bayekoli ngai te yo te ngai te bokomona kaka oyo akotya loboko na sani na ngai ye wana. Yuda atyaki loboko na sani ya Kolo Yesu emonani ke ye wana bato nyonso batali ye mpe atali Kolo Yesu atelemi ake kofunda mwana ya Nzambe pasi eyaka te pasi ye soki totali mokolo ya lelo ba oyo baza koniokola mpe bato tozali ezala na lingomba eza na mokili tozali kofunda na mingi tozali kosala bambeba mingi esika wa mokili eningani na bongo likambo mosusu Kolo Yesu bakangi ye azali kosamba azali kosamba azali kosamba na nani na maboko akoyelaki ya Pilate Mose Pilate akebisaka ye keba oyo moto ozosambisa aza moto monene ya ndenge mosusu esika wana nde asosola malamu ezali te alobi bien Barabasi azali wana Kolo Yesu azali toboma nani totika nani Barabasi ou bien Kolo Yesu bato balobi tika Barabasi boma Kolo Yesu likambo ya monene ye kosalama ntango Pilate ayoki bongo asengi mai na bati na sani asokoli maboko ah mutu na bino yewe nga nasokoli maboko esengeli te asokola maboko
pamba te azaki mukonzi munene ye azaki na droit ya kopekisa botika mutu asali mabe te kasi ye asokoli maboko biso mpe lokola tosokolaka maboko soki ye osokoli maboko okabi ye kambo wana na mokili kambo ya ndenge na ndenge eza komonana tolobaka nga soki nazalaki ndenge wana nde nazalaki makambo wana te soki ezalaka ngai ne jamais mais lelo oyo oyo tozosala na baninga groupe kokabwana ekoti boye eza kaka ya lingomba lingomba kosala nini groupe tozali ebonga ebeba eza kaka ya lingomba to motu wana tokangeli ye motema esikoyo tokomi na ntango ya suka kili eningani ndenge elobaka nkolo yesu ndenge elobaki tata Simon Kimbangu ndenge mpe bambwala baza koloba ke pai tozokende pasi ekozala bitumba ekozala mai makotonda tremblement ya mabele ekosalama kambo ya ndenge na ndenge kokabwana meme na famille tina mangomba sikao ntango ekoki eyebani mokolo te oyo nzambe akokata mokano na ye me balobi tozalaka ntango nyonso pres ya kobongama eya na butu eya na moi zala kaka pres sala malamu to obika tata Simon Kimbangu donc kolo yesu bango nde tolandi kolo ya mitano bati kolo yesu na ekulusu tata Simon Kimbangu aye azalaki libre mais 30 ans ya mosala na ye mosala ntango ebandaki mokolo ya elelo le 6 juin nde baye komenanse ye amoni pasi mais toujours kofunda liboso mpona aza koloba bato bafuta mpako te makambo Kimbangu azosala na nkambo eza malamu te boye na boye baye kozwa ye mais mokolo ya lelo nzambe alobi te lelo te erate ake na mbanza nsantu mais entre temps na mboka masacre ezalaki awa moyibi kobuka biloko nyonso babebisi yango bato baregrete ye moko alobi boregrete te kuna tokokende tokozwa ya mingi sanzo ntango nyonso bapapa baza koloba ete eza na motalaka eza ya bino tozobongisela bino sikoyo kobongisa na biso balobi totonga yelusalemi mpo manso tokozwela ngo na yelusalemi lelo tour ya biso bamizisien ya mokili mobimba faki toye mpona kotonga yelusalemi bilaka na ntango ya pasi crise mingi toza na misala te mingi toza koteka mingi toza kodebrouye mingi bilanga mpona nini totonga yelusalemi me likambo nini ya malamu tokomema toza na boyokani soki toza na boyokani tokozala mpe na bolingo mibeko mpe misala
division ekoti mingi oyo akoloba oyo bato na ngai ndenge nayebi ke tozali bato ya tata nzambe nkolo yesu tata moli mosantu ntango olobi ke baza bato na ngai mema bango na solo kasi omemi bango na solo te milimu wana ezobunga na motu na yo okosamba ebele ya milimu tozali kobungisa okomi responsable soki na nzela ya malamu d'accord na nzela ya mabe ozwi mokumba na ntango wana okotuna nani ndenge tolobaka ke bitumba ebandaki kuna na likolo lucifer alingaki ayeba position na ye amoni tata nzambe apres tata nzambe ye akanisaki ezali ye me nzambe alobi kende na mwana na ngai yesu ozaka na mwana akamwa ake na nkolo yesu nkolo yesu alobi question na yo wana kende na molimo mosantu sika wana amoni ke place ya kokende ezali te mais entre temps azalaki na bato oyo baza kopuye makambo na ye bamosusu balobi biso tozala biso netre ni nzambe ni lucifer naki netre wana balobi oyo akolonga toke kote wana soki nzambe alongi tolandi soki lucifer alongi tolandi totiki nzambe me na nzambe alobi na yo netre na lucifer na oyo balandi bokita na se bakitaki na se kopuye makambo ya bato ozala sire oza sire te ezalaki liboso kuna na likolo satan akiti awa na se tata simoki mbango basambi amoni mpasi 30 ans na boloko makambo na ye nyonso ya mpasi te na suka vendredi aye kokufa lelo mpeza vendredi tolandi mpasi na bango ta mpasi ata bolamu na nkombo ya nkolo yesu na tata simoki mbango oyo ezali nzela ya lobiko bateyi biso me mateyi bapesi biso na libanda mpe eza na motu aza kozela yo nani satana ntango oyoki mateyi okobima libanda motu kaka koyela yo likambo ekosala yo mpasi motema ebebi ata na maloba ata na nini satana alobi nga nalongi tolobi bien tokomi na ntango ya suka oyo nyonso nkolo yesu alobaka ezali komonana oyo nyonso tata simoki mbango alobaka na 21 yango tozali komona oyo mpe bapapa balobaki yango tozali komona totelemeli wapi na mokolo wana soki ekozala na butu soki ekozala na moi na baavion na babato na mai biloko nyonso soki ekokuta yo na biro soki na ndako soki na nzela soki wapi na zamba position nini ekozala mpo toza kobongwana te tolingi kotika te songisongi epai kamba alobi boye bango balobi le contraire basala boye kuna balobi le contraire esikoyo makambo eye tokomi na ntango ya suka bolamu yango soki ekoya mokolo nini mbula nini jour nini eyebani te koya ya mwana moto ekozala kola moyibi
Muyibisuke ngayiba akoyebisa yoteke na koya koyiba. Parazara kaka kuti nandaku. Yo yebite. Positionou sa kokuta yo akangi yo kaka ayibina yake. Yangwana matei bazali ko pesa biso butumoi. Tala mokili ndenge ningani. Tala na makambo tuko minango. Souci à Kolo Yesu. Souci à Tata Simon Kimbao. Souci à Tata Nzambe. Tosalamoutou. Bango basali biso. Pour Tata Nzambe, à Salima Bele, Salimoutou, Kolo Yesu à Ti, Maïna Makila. Tata Molimo Santo, Ati Molimo, Yango Ezali Koloba, Kopema. Soki Makila Esili yo, Ekomema Wapi, Naliwa. Ma Esili, Ekomema Wapi, Naliwa. Wanende Nkolo Yesu. Pisobato, Soki Tolandiye, Lopiko ya Seko. Bisoba musicien. Tu es un musala ou tu salak. Bisou un musicien. Nous amène à Bisou, à la caca Bisou. Que malamo, Tobika. Vous allez longo, na papa en fuma long, papa d'Angena Kuntima. Alignité à Yokake, musicien Moko à Koti Lifelo. Ancien, Bayebi Makamwana, Oyo, Papa Zaki Koloba, Mingi Naba musicien. Histoire Mobimba. Akoki Koloba pe na ensemble Yabatu. To naba mufuma Yabatu. To loba ke naba. J'étais qui dirigeant, mais Oyo ba musicien ba zwa ke zaki makas. Me kunande zako bimisa pe ba problème, ya bene, bene. Koyoka na ezalite. E periode ya ngoyo. Nani badevisaka, nani ya nzambe, biso nyosu tosanganikaka. Ya kutefa izalaka mabe yiko zongaka. Me pire ya yimoko, seko. Posisyon nini totele milibisu ba mizisyen ya mokili mobimba. Plas nini tozali pambate, Oyo ba panzana kana le 6 juin bino bozali kozongisa bango wana maloba ya papa mfuma long tangu to yaka na nkamba wana maloba ya papa mfuma long tangu ya na nkamba anu ba mendo ba kutuse ko kozongisa ba kuri ba kima na yuse kima ba Mwana Mwanda Pereira.